Evite koyimayima, koyimayima eza bien te. Est-ce que bana poto bana problème na yo? Evite koyimayima. Oye banda kenda poto akanisaka ye nani? Oh, ye biso akanisaka ye nani? Ani ka mwa poto? Ayebi biso eloko mosusu te na sali likambo wana. Yo nde ozoyimayima yango ezotinda yo oraisonner mabe. Yango ezotinda yo obenda ba pensée moko fou. Evite koyimayima. Poto eza pe savon te po esila. Oh, eza pe savon te po esila, oui, mais eza poto. Eza poto. Jour yo okita na aéroport ya Roissy Charles de Gaulle wana, okiti na aéroport ya Zaventem, okomprendre que eza poto. Bilobela wana oza nango esila. Moto ayimayima mpo na yo aza te. Evite koyimayima mpo na baninga. Oh. Oh, botindela nga $20 wana mpo ya nini? Mbongo moke boye. Oyo otinda na poto eza combien? Yo tinda combien? Mwana poto akoya Kinshasa awa passe ba séjour na ye, yo ata sucre pamba esosombela ye, mais soki azongi poto andi so otindela oka ba 20 yo boyaka oyo oyimaka yimaka non mpo ozongisa yango ta, Tosala ba investigation awa na ba agence awa, ba MoneyGram, ba Ria, ba Western daya, tomona yo ozongisa mbongo batindeli yo mpo oyimaka yimaka. Kende ozongisa yango ti, kende kozongisa bambongo batindelaka. Oke ezongisa yango avant déjà mbongo ekóma na agence. Bakomaka déjà la message: "Papa, ye naotindela 20 na mbongo te, tolingi kaka yosala refus kaka na telefone te, kotinda yango te, osala yango nango te." Yo ti oke agence, ti ozwi olie, après oyimiyimi. Koliaka te mpona kobetisama mabaku te, kolia yango te, boyaka yango kaka ntango message ezoya, ntango code ezokóma. Boya, boya kozwa mbongo wana à partir ya message ya telefone na yo. Zongisa message wana, boya yango, sala mpena retour à l'expéditeur. Moto atindi, yebisa ye: "Ah te, mbongo eza moke, pardon, kotindela nga yango te." Nao esalama te malgré koyimayima, ozwa mbongo wana, ozolia, ozwa mbongo wana, omelela masanga, mozoyimayima. Évite koyimayima. O mpo ya nini? Mwana poto auta poto ya Kinshasa baséjourne, yo ozoyimayima mpo ya nini? Apekisi yo ese wana passeport nani? Olingi koloba mambo poto trop wana, passeport ebosi kovisa yango, ozwa ndeni. Évite koyimayima, c'est pas bien, évite yango.